Toro eza ya biso. Meskas Mimi Odrozonge Nanya kupela ngaye Abikisa ngaye Akangola ngaye Apamola ngaye Nandame Mawana yo Kata bomba mwana muke Noko sa feti fifi diri Montre papa di quoi Alinga kana bi yo anapeka lipa shedite Mama nazali kunanda ko nini ngabite atutani muke angala banakangia munoko loba yo ngolo bani Pona bombo na je talanga bien vous êtes reconnaissante ba biscuit na tigela ko tanga na safra yo consolation tala po miso funga manazo tamu na mela mai na bombo na ko matama tete ngamo na tombokela ngamo ko ngana ngato sito sala rando dama déjà te banda tongo tipo na zuma na charger libum banyama libum ba tomboki o sali biso érosion ah mai le kiming to ko baruko to ko dinda yaka na fufunga bina luki pe na zito bo melaka mai wa ko kita bimana nzala masuba kendo luka mutu mususu na te so comprendre ina ti chéri mo boy na koma ki na sala pe ba 4 ans na kenda kopité même musele que na bisa ki masunga te na ko fona ba eti pembe mona ba yo envoûtement atimbele ke ta goy goy musele que te na ko bambeli banga ki makata otanga ba nyama na yela yo zobo ngabi musele to mankenga Kotaka célibataire locataire na ndako moka kikuku ba kotinde lo bano kwa ONG. Regardez papa il mange va chez Coco ti na pesi no bote na tongo comme yo maboy. Ko kabola bana ba fufu ndire comme nyoma yana kosisa fufu nanga. Na ona zeba ngo pipi la tango si na mami kala kwa comme nyo ya kama taliboso. Na otaba pa na odumiso sama mona ba para ma. Mazo kedia. Boche fufu pousser na libumu. Sakana yo. Okeno piko la nga fufu nanga. Libale za mité mais pasteur bon libale za 5 sabat ba pasteur ba ko sa libale kende liboso mais moi bénédiction est ça là bénédiction za ngana masina so to linga to bani to boyani ya binoni bo leta est-ce mabala ba soso ba se ba fidèle ba kangana mapango pa na soso na muto azande to za peu près moi si soso tala soso moi ça ngilongo moi si tala soso mbala za kana suki rote monde ba kata penki na pasteur comparer muto na soso ndeni bisio to za makila moko to za kana chance ko za na grâce kinza mbasala biso na lilingi na ye soso pola lokola mutu avant bazo alikambe koma na mutu babandana na nyama koma tanga kala soso tamusa soso kanyama peka baberchi bakokango kotika kasho se ko nyokolinya nyama na peso schéma. Merci beaucoup car ande to mesana osala bino musala ya bien en tout cas balandi mingi basengaki pasteur John lelo bo bangate na quelques minutes bozo mona ye moko hein pasteur John bozo zwa toli a pété ndenge nini mwasi ya Congo foazala ndenge nini makambo ezokende to meka mpe ko réfléchir ensemble na pasteur John. Merci na ona Tobi, merci beaucoup na ba sponsor monene ya grâce luku la femme d'Elix, merci na yo Junior oui Philippe Léger catalogue professeur Dino Soki babi université Sorbonne de makambo, sans oublier joyeux anniversaire na mama Iget na Suède balobi mama botami lelo to benge mama to benge bébé wande to ko présenter invité na biso lelo pasteur John Mbote na yo. Mbote makasi. Bonne santé. Bas kuna basimba kate nzamba sala grâce. Nzamba sala grâce. Makasi. En tout cas, merci beaucoup pasteur John yeyo bolaki pasteur John namlinga ki un peu to réfléchir par rapport ya sujet na biso ya lelo eza vraiment moi si ya Congo. Pasteur John étant que pasteur au vendara na mboka oyo ndenge ni yomonela moi si ya Congo. Bon, moi si ya Congo aza moi si neti basi ya mamokili mobimba. Mais conjoncture peut jouer un rôle mingi dans le système ya kotia batu na encadrement ce que zangi ekotsama manka. Oko juger basi nyonso ya Congo mabete tant que conjoncture ezopesa bien te na ndenge bango balingela bazali. Mibali basanketaka me mingi te problème mbele zaka koluka copy paste ezana mbongo to cascade. Mais basi bazaka na mwa rivalité. Basi balingi ataza na famille pauvre baninga ayebi ke lupanga na bana mbongo tango mwana bango bapesa ke bargent de poche sombaka ba téléphone ya cher bapesa ke na papa na bango fi wana kwa sa camarade pardon ya bango to azaka camarade ndenge baninga ba fingi so baza okomona fi ona za na famille pauvre makosala tout azape na téléphone ya mwa lokumu quelque chose na muto kopesa te na famille na bango parce que faut tout na fi azana âge moke ba 20 à 19 à 18 azu téléphone ba $600 wapi okotuna te po vindenge zokeni. Sortali pana bango même papa bote likambo $500 des kilos fois 500 famille ba ça la réunion
nayebi te so comprendre. Nazo comprendre pasteur. Sikoyo fi wana zolango wapi? Siko okolandela ndenge nini conjoncture comme ça makambo tout passe. Lelo na banda ku tellement ko zo bana na engagement ko liesa bango za sur le premier le 30 malunga te. Et comment moi de débriller. On a souffrir. Sikoyo vite comme ko vivre quoi na chance. Yeba ke biso ba to mukiri to koma ko vivre na bana na biso ko ba nyamande ba botaka na zamba. Po nyama lokola nyoka soka boti est-ce atamba na bana ba mila mabela mama? Soka boti bana mwana be bendana. Kota ko kene babaka mama za wale. Na bité ça comprendre. O ce qui on comprend na biso wana. Sikoyo est-ce que ata kusobi zamba musika po mona nyoka te même na mir. O so mona musele ke ta boti na bana mike kota zo tamba na mir bana bazolande mama ki wa biso biso mabe. O mona? Namte. Kota ke ndakola babenga ke mama te. Mama. Or biso to longwe na idéologie ya robomba bana ndenge to kola ka partir la conjoncture. Ya on a zolo ba. Avant gagner la bana faut pesa bana condition ko battre la bango faut balia malam. On a souffrir. Mais pasteur ce qui mboka et permettre traiter kasi to maman na papa na osala ndenge nini. Olobi mboka permettre traiter mboka ngoko banda ko permettre ka teti mu colonie. Comment bisika musuma conseil simba awa te tala na pesa conseil. Makambo tozo luka ba kaka eza su makamba satana te. Satana za kolo masumu ce que yini to ko sa local sali masumu ce que satana a BBC yé. Mais makambo su to ko résoudre ngo pe satana tika na soni. On a zebisa yo. Makambo local ya biso na mamukili. Pour nous résoudre, et celui qui m'a retangé. Donc, quand ça, ils sont retangés, ils sont retangés, ils sont gérer pour venir à qui mien. Mais total, ils sont mingi batanga, ils sont solution. Les longues sont sérieux. Toi, si on a un problème à Moutatanga, pour Banda, tu es français en 1960. Tu le gros monde, mais ça n'a pas c'est que ça français, et à Rotangate. Batanga na bango basala ko bazo sala tant que bato ebele balela kama kamezo simbate c'est que danger. Et c'est on une bonne changer la pièce beaucoup mais c'est et que na camion mais camion qui na kana ndenga mavwanga c'est que peut penda pièce pende sengeli te. Awa na Congo partout ailleurs to comme na problème ya muto azala mote azala tangate azala zoba ngam na zebisa yo. So ikaka za mote mamalamu. Mutu nyonso ko sepela on a zebisa yo. So on diminga bien. Merci pasteur. Motema malamu basomba kangote baluka kangote eyela ka mutu ndenge nzamba tiela batu. Ezana mutu muso azana bomengo makabaka te po ndenga mesana. Yana mutu muso azana oya mukie malingaka te muningala lanza nzala. Soko tali pe nenga kabonga sana mbongo mais soko landa zape na mbongo malunga te. Mais bobo to ko kabela batu uti wapi par rapport à mtasana ngebele mabo aboyi. Soko comprendre. Catégorie on ande nanu to kutani na bango ya malunga te na mukili poto za kimia. Koya mutu eze fora yo nangate. Babetela ka mukili tolo soko zotala ndenge to sabo nde vi yango yo. Yebake soki déjà olali kolala kaka kolala olongwe na ndambo wa vie. Po soko olali o koti na monde ya sans koyeba. Na te so comprendre. Au mona te ke batu misusu balali misu na tomba komi ba patron erbino bozoni mana 20 bango na 20 rande ba ke copie. Balali te loka bazotala bakutana na te so comprendre. Siko soko lani makamuta mike to ko mabiso nyoso na modèle wana te poto ke na façon moko. Problème na zobetelo a. Bana basi mingi ya Congo soki bakoyi na pante na kopesa bango faute po ba osala mabe mais na vérité difficulté de sali mingi bako mabongo. O moi sana za suna confesse mobile na été a sengi mobile bomengo te. Mobile zo ka moi charge ya muke o ekoki amona ke azanga mais quand même azwaka. Soki ko kolela lele kimingi komanga na zuyo tokene matadi na che camion na parking na bito ke ne voyage bino bo mati oroto koma na voyage nzoka nde essence na chaki eza ba litre comme ça na kasangulu te ndebere libale senga bomengo soki pesi no lupemba nde bolinganeli mais mabala mingi bozo juger ba fille wana tango epa libala na pa na yo azape na famille bazo talela malgré tanga tazazo ba mazana baleki na ba yaya yo kanga bien soko lingi moi so tche na ndako il faut zo engagement te ya mingi te ya fufu na ye on a biso mais quand il peut arriver mobile à quoi il n'a manqué oh moi si pas si mobile en charge tout le monde en gopé on va mobile en charge attends une année 2 ans tout 3 ans mais ce que zo bomba mobile il pas na bino to zo lié ça conseil na repesa yo yango moni basi ebele batombo na koma mibali mobile na ebeka koko sanga botinga bana kima mabe na bino ceux qui mobile za na position de faiblesse yo ba koloba na été
tango lobaka na mobali o déplacer ba mo o lobaka ne makamuso zo kisake na motema vraiment morata la bana atendengo fingeli ndengo lobi abi o mwasa kumela na ye te azo vivre en attendant keba azo sera comme ko démarrer abu pia ata voyage kaka inongo benda aux ata Paris te n'était ça comprendre nazo peso ba périmètre po bino basi boyeba ko lobana mibalité bo zera so moni mobali na moi 1000 francs 10 000 francs okomi ko yambaka na mukongo on dirait mutachebi na match ko yambaka les nyons moi manzaka lokuta ko moi ko itia tango yoka ba $10 lango ma mais tango ko moi pia ka bandi ba explication petit côté noté comme papa lo baki to la no noki ça coûte noki na zoka mutu passe na kendo la ko la po timbeli masolo ezangi mbongo mobali zota tango na na budget ba mbanga quartier mubimba mais na pia ka pesa so nga so sanga mbango ata lobite me ayeba berero esalemi na peso conseil vie ezande to kanisa te koya na triko elemba ezate ko suka bongo na vie mibali mingi ya ba venir bo rata bango à partir ya pressé na peso conseil dans la Bible bien ba tu nyo sonza ma pesa promesse Alexandre nzana bango ko prince te apondra maka banzela otali kenzela apende ezate muto koleka ndenge nini nda le kisa na suke bomba momengo ata est-ce que nzela kitoko c'est mon maman nga kotela jamais nzela ya salite nde bomba mamanga po bato alingaka potopoto te soko lingi via facilité okobima soki ya pembe te mpo komona mpasi ya mbongo te mpo koumela te soko toki te ozana esengoli ya sans frais te ebela basi ya kisasa bana bango na kitoko langage mosusu atanga soko otali na balabala lokola babino boye etala mwasi akobala yeyo mais soko oza na ye ofandi ne pembeni langage na ye vomia olala ta na nyoka na chambre puis pasa zato ko nimba ki oza na ye makamazolo boko piquer crise yana mwasi mususu mo soka mobala zangi mbongo ba au moins na ndako déjà température et mat alors linga reverser tu peux pas voisin ba comprendre que papa miko na za mbongo te alors comme kama mkemke ke senga kombo ko beta maboko ndire sangwa mata ya matanga tamba retourne mama koko ezali kambu nini o mobali na kutu mikolo pia kele eleki comment mobali na otango lesa ko ina ne 2 ans panzaka sango te que tozolia bien na zepso ba schéma basi alelo bo luki mabala ekimi bino à partir de kozanga confiance ya kolinga mobala olingi tala o magnifique ezana le haut et le bas tango lingi mutu o famille ba pekisi o to moni ko lingi ye kende na projet ke na kepa mobalo e kosukela ngana ye e simba te loka na lingi toke soko lingi mutu na fa normal o ta la place ala la raté soko lingi mutu na fa normal o ta la ko passer la raté o mona ka soko za courage a linginga toke libale za lokola okena mukili moko ya toke iso ke simbi mi basi mingi ba sepe na mibali lo ba beti tole mibali na bango alinga mobali na soko tali budget baza mobali zola na carton mais azoka risque ko linga mobali a sacrifier vie na lobinga ka mobali oyo mususu kuto mwana famille na yeba sangani babite mwana biso baloki ye atali bomengo bazana ngo tatali ka nenga lingi mobali na toke lelo na suka to mwana mibali wana ba fiyo ba renyaka na mibala mituka o ba renyaka ya boye na biteke nyose ko imabe ba sala ba fait diti esila mais o ba mona ka epamba tina tena mobala mavwanga lelo nde ba ko sunga famille na bango mobala nde lokoma kwa numéro 1 o so watelmi we kolo budget aye mais tala e bandeli na ye achola maka keba na vie mabe na biso tolinga kaka ezo bangisa misu poto pesa ngo raison loko sisi classe ndo za musama longa yebi na kona biso bano ba l'accès misa financier bango ta na bureau na mona moko te saka na vie. Merci Pasteur John. Bolugaki Pasteur John, Pasteur atemeli ba maman. Ayi ba maman bazama lo basuka liso yoki père na moins 20 na poche. So père na 20 na poche wana ko chéri ya ko cha moi manzaka. Mais so père abi lelo penda journée ngo kilo e combien? Journée mo mbana yokaki bien te. Oui. Na mona penda moi si afai na quartier so beta masolo na baninga baso kangana suki. Loko mobala la kake kendenge na kena ko yana sachet pour lamba. Tango monika mobala koti na balabala na kuna mone maboko pamba ko sekana ici esili or mobala memi sachete pas moni retard ende na mbongo na poche mobala yako mi pembe na so pesa bango mbote kolo mobala boko pesa mbote baninga ne ba pesa liembo mbote ozo bande ke impolitesse de ba camarade boko to se mobile no ndenge nini on pesa ba remarque so ozo kanga changer ce qui toko za libala nde basi nyosa kitoko bakena mabala batikala comment ba mama kala batanga te ba utamboka ibita ko koma kombo na ite mais famille mobile na ko tosa ba bokilo so ko tenenga so vivre na lopang on se ko atanga min ko le kabasi alo batanga me comportement mabe
sozo comprendre nga schéma tala on a bisayo pardon bo tiana nous bomengo liboso te difficulté ça partout tala kana nous confiance ici ko so que ndo tchalo ko so que za vrai tingama longo na mibala ba spectacle ko la biso ba venturier na na veste bona $20 mo fait masaki na teka ki faire so ne so kinani kuna zo lela na ibie mbongo ko tana so bi ma prêtre ko sa ta page na bo ba retourner zong zo ba nyonga ma pendant na cité to kutana kana bar on dirait un aéroport on ba camarade no ba zo ko sa ya ma chakado aye watu na spesi 1000 na bo retourner zong on retourne attaque mbapa ba mbongo zo na période de crise zo li wapi on retourne ngate tant monika ngata ba ninga ba zo kumisa e pena mo bali ya mbongo bandola ilanga kwa Kardashian ko panjira nga jenga wande mutamu nazo kangolo kana pambu tango ko zaki bako oyeba leka kuna lala kana leki nanga mwasi tozo sotana kana tongo lokola kede oyeba challenge ça ko pikwama. Merci Pasteur John. Pasteur John, toto mona ba jeune ya mboka o na mona kina ba maman na ba papa ba telemeli ba uti ko marché to zaki na 4 marches mon ba Pacifique na mboka na biso to moni ba bi rosa malonda fa longwa me makamba ngoza mingi na ngamba ba pasteur biso to bi ba pasteur ba sana nzambe baza batu mofo batambo na limemia me ba pasteur mboka kongo ba komo cha biso na confusion pona kawa no kokolo bani parce que to moni bazalaki 8 5 ba boyi malonda 3 bandimi peuple congolais azo nyo comme peuple congolais azo souffrir ba image ya marche ezali na chaîne oyo mais ba pasteur musu balobi balingi malonda 5 pasteurs baboyi malonda population bimi na nzela to moni batu bazoki ya même batu mususu otalika na bango to yebaki te jour wana soki bako continuer bakozana na vite bozana vite conseil nyoko pesa na ba pasteur bazokamba seni nga na okama bino est-ce que ma soki maladie ya Congo ça pas ba pasteur bande yo yebite. Est-ce que Lumumba biso tozala e inda kande biso to kweli ba manka tozala ka teme na minute onde bango nde bazokamba biso bango tala ona je bisa tala omoni o sexangana na zenga mama nanga na opeso conseil tala to vive na Congo ki yendi yaka lokola busho adame to seba partenaire me mutu na karona ye soko quotidien mite ko yakuto matelanga te pona ko ndimote même obeti sidam nanga ko sirika quotidien tanga mata koma to ke na vinde to zokende bitala tala ko pikwama o mboka moko na ko sote ozomona tete ke na banda ku difficulté koti na ndenga mabete ko bambela ka basela nzambe tipo moni makamna ko mloko mafuanga mamba basela nzambe na rien à voir na otiko loba soko za mutema malamu ta to tanga ba classe tina samba tu ba kolela mais soko za zoba oleka boboto batu ba ko sepela na je bisayo soko za mutema malamu ko tonyo so batu ata aveugle moni yote alors ba muto batike pas moni fofuna komi bolite abaka o badia lelo na tali o muto azali kuna makambe bongi yango moni bade muna bane amoni te mebotika ye conseil na pesi yo tala to na période moko no so ndiminga pardon landa nzambe ndengo za difficulté zo mema biso soko tali ke conjoncture nyonso ke okendo mema charge ya Kongo na mutu otanga 3 pato kokweya ngam na biso yo pas yo to za nango mutu no mutazo ba makambe okuta nango tant que kokoma na komi lelo nzamba linginga. Oui, l'anda politique makamba pays mata 5%, 95. Bimara tongo tera pas sili pa bana neko monana. Ona jebisa yo. Na goza la zoba bololé na tanga te na miso batu même comme na ebo komate. Mais n'est pas dit que nous encourager te pona sa famille na ba pesa nga raison. Yaya zoba d'abord azakate na ba famille nyonso. Na za courage c'est longa age na komi nango. Difficulté ninga na leka nango te onzamba ibike na kembe ete yanga le pona comme na kwa pilela lele. Yobi ko kolonga na ko na le malonga. Eba manko na kuta nango. Ngamo na tombokela ngamoko ngana ngato sito sala rando dama déjà te banda tongo tipoko na zuma ina charger libum banyama libum batomboki o sali biso érosion ah maile kiming to ko baruka to ko dinda yaka na fufunga bina luki pe na zito bo melaka mai wa ko kita bima na nzala masuba kendo luka mtu mususu na te so comprendre yemo babundi yebisi yo na se bon so bobo minga to kelo la fin so botiki nga to umeli to tali changement ndenge pe ezokende o ba yo kainga yo to za te to za tala okaite bakimena na oyebisa yo koyaka na omoni mukili na peso conseil 1 longola souci de 2 zala courageux 3 bachola baseka pesa na difficulté kozanga ne pas dit que okotsa ngalo la te so na bimi professeur na kotilo na kota lifelo na te abino batutu ba papa bonga te yo ko simba bambonge belo bangsi batu bamoni ko somba ba camion bandako oui mais ngana somba eloko te mbongo na ngaku to mukyo na batila na ndako quand to za mbongo tinda ka ba seto boy retour les zones
mais na muki on a ça na moi si na bana ba pesa nga reso pe balinganga papa solo ye yo so yebi schéma est-ce que de ville ndeza ko la takito ko comme take tombola est-ce que ce to là na masina litorone to robota mwana tengama na kosibino faut yeba challenge tala so comprendre nga longwa na difficulté ko pesa vino raison tozo ke ndenge za mamemi biso ye moko kolo mukila iba difficulté ndenge za zala mbamba toke soko zo beta masolanza la nisika o difficulté za makasi okokwa na nzela 20 soko koti kasho kokota na esprit libanda to okokonda noki soko koti kasho to koti kapa zo esprit bata kasho okokama to sali ina no bimi mama na santé eza pokota ki na souci te magato seki na problème sérieux vivre na Congo boy. Merci beaucoup, Babi. Pasteur John Dazo pesa toli a pété. Alobi so okoti kasho, kokota na esprit que lobi na bima po okonda avant. Merci Nabino balandi à Justivi TV. Merci Nabino pe na confé pe fidélité malem beto kenena Pasteur John. Pasteur John tolingi to loba mpe makambu ya biema ya mwasi ya Kongo ya lelo. Kala to bano mona malgré tout ba mama kala bande ko yeba te mais babane quand même ko bomba nzoto na bango. Pe super wax na tawana ezaki na bande moi bien parce que na tambola na caméra nanga na tuni ba jeune fille. Pourquoi kolata mabe? Pourquoi faut-il kaka libumu libanda? Pourquoi ba pesi raison? Ba mama kala bandola ta ba super. Mbongo ezalaki est-ce que pour moi na mwasi ya lelo abomba palata pantalon abomba nzoto ne faut la taka super tout eza ndenge na bango tout eza conjoncture tout eza ba musuba ko c'est la coronavirus makambo ebisio eza conjoncture ya niveau to komeleli so yo kinga bien d'abord son habile était so quoi critique mboka na biso privilège comme ya laisser aller bana on peut na fautité ndako nzalele kaka makasi tata pesa bana subikila te oboko ta 17h botanga bola la 20 te so ozole sabana bien wana pesa bango bikila ndako tatale sabana bien tatika bana ba yunga na mtumta ko talera ali alingi tona na komo comme ma vanga mtumtu ça n'importe qui mais oya ba jeune fille kana zo zongela mama conjoncture ya vie mi belle nde bazaka na moi maîtrise ba si eza passe moi si ataza na famille pauvre amoni muninga che mesh akosala toi tia mesh ataza na mutoko sombelete na famille akoluka bi matana mobali moko pesa ça pe na android neti baninga po rien non pesa conseil difficulté oyo moko yebi ndenge ezosala fille wana alati ba robe maso mona mobala ko benga ete mibali pe bazo kima basi à partir de difficulté nga moko pona zo fina nga une semaine ali ya bieza kaka na rolia lundi bien mardi bien mercredi na ko lokwa mwambe lundi na bandi na ti 14h moi foufou pourquoi na lesu badi mwana so leika 2 jours kutu na butu no sa prière nzambe tika mikolo tika la libela ko o senga ko bonga te moto na ka mikolo nyo so à l'aise pourtant na comme jeudi na ko rupa mwambe be tonga na mukibe mais sous pali na komo bima na ko mama ko koma pesili ye na ko mutala ba difito ngana kata bomba mwana muke na ko ça fait fifi diri montre papa di quoi alinga kana bi yo na pe ko li pa jeudi te mama na zali kunanda ko nini ngo ngabite atutani muke angala bana kange munoko loba yo ngolo bani pona bomba na te talanga bien vous êtes la reconnaissante ba biso na tigela ko tanga na safra yo consolation tala po miso funga manazo tamu na mela mai na bombo na ko matama tete mboka mozo mona mutazo tambola zolo banzanza kwa makambo ezeptala ngana sina kende na bunga ndako na doubler ngabi porte ngo tama kensenge menga musika na yebisa yo surtout simi kango zo timbali ka na ndako balambite yo so ya o uti musiko zo komi na porte ndako tala be kote balambaka sika o doubler pa na bino komi ko pa paya yo so doubler pa na bino komi ko pa paya yo sakana mboko yo na mona makambu to ko mona ko ya mutu sela tala mama na mona mamona mbwa na jabisa yo nyango moni ngaso na moni yo mamutu na baga nzamba sungaye mama na mona tala okolela nani tala ka ndako bano tikibano okiko pesi mbite olaki mwasi lebo timbeli ke mwasi ali akite lebo kuna defaki mapa ana nyonga mapa basala kiti siko zo senti ke lelo mamande na keko po ba futanga lelo okebo e poto yo so songa pano so bate moningi bala lokoto kwa muyibi wa bakima bo ba mama lupangu na mama lupangu te olaki mwasi déjà senti ke mwasi openda a ozirandenga otini ka porte kota kuti na alimete fanda na petrol ndia nga pesa moto siko erupe okuti ozole ka balo kwa muyibi okanga ndako na ndenge ya do kibai tala sakana vie na ya bisayo batimse ba tambola yo so mona mutabongo li motema tema zo senga faire du monde ce qui ko ya ka jeudi
amoni mbula bandi akese nga faire du monde itala tozali a faire du monde komona toke ironuna Pasteur John nga senga faire du monde oh olemba na prière te mena senga faire du monde oh na tamboti na suki kisasa comme lokwa na zana ngola je sais quoi mulunge est-ce que na kolele comme lokwa bopitala na kosote na ba no ba vérité ya vie nga na sena bima na telema boy na tali na kede fa boy o ma pesili na tali beria na cheke ba 100 francs mutu azana ngote obike na kena temi na porte be na tali ko na tali na sena ba lokwa koy na suka lokwa yembi yelele yo timsu nini boy kanga wala baloba te wana masolo nyoso occupé soute so tunuka yo mona ngata lunganga aboniko osilike nini yo mankenga na kobeta o difficulté et puis na joie d'amasi moko be na ya nango na parler na kosote na tali mbimbi na mitali na miyokima na bingam te na kolia biloko bongo so pesa nga bon appétit ko tira nkini sa motif est-ce que biloko bongo pianga bon appétit ate moso tobi ko na ko pesa muto bon appétit ozo kata likuto zo dinondo meliki nini biloko elala o chauffe mo senti que solo yo na ko le karibu moi ozo ba ke na ko wese mais na li akaka nebi si yo chance ka po to le biloko ko be ba so ko wese to sumbi dere modèle nini nyose bimaka te ozaka na bonus o gagner c'est qui nalobi Pasteur John batu population comme kaka ata mutu ayi na nyongo na defa o depuis décembre l'année passée soko ye mama futa mbongo na yo mona coronavirus te nzambe na lembi na nga mama corona batu musuba comme lo ba fin du monde na comme ka batu pena ba statut na mona coronavirus eza fin du monde tolongi to kufa to bongo na mitema oya boye mama futa mbongo ndako o mona coronavirus te ya coronavirus ya batu bani ba coronavirus e kanyi mbongo coronavirus e kanyi na ba nyongo ya novembre l'année passée coronavirus c'est comme ni batu ba comme osenga akufa na epona coronavirus ezani Pasteur John difficulté na ko so tetala oyebi batu mingi nde ba kopande te kotala ka angle bato ba osepela te mokili mobimba majorité batu ba bongeza ka ndam o bazanga bazaka ibeli siko na biso awa et puis on a payé mo ko Afrique mama na lo ba no makambo solo tozo kende be église tozo comprendre sens ko yela mokilité tozu mikumba nyonso ya mokili tokotela ngo nzambe comme si nzambe asala place o biso tokosala jamais soko ki église sambela nzambe okota lola sambela nzambe peso mutema munene obanga bomengo baninga te kweso na loko na mabe okendo kwe na bererité en plus zalande courage luka kopi na yo sala za pene konzo keba ba passer belende ba ote ya bino na lo ba vérité ba ote ya bino bien te comment so te bandimi ke boya boko sambela nzambe alakinga boko bonga bino nyonso bako bonga na misala ezate yebisa mutu ke boya ko sambela nzambe ezala courage créer musala yo moko na tandano ya payer monani te o s'en sortir na ba no vérité ceux qui pensent ça la cop ceux qui zanga ekonzo ko matate o sa kwa mutu amatela violé zanga chaîne a to pédaler ozaka wana na biso vérité mabena biso ceux qui toza piaka to kitaka ba matama lokwa ba pine sili mupepe au monde ma conseil nyonso ndire mutabungi tu okomika bindimandi obika nzela me futa na mbisi ama to bina jité photo luka balinya to voyager okondi mata boîte pona ba projet soko za piak ata bitoke ba kongo masa kwange futa bien photo luka bindimandi soko za na nzala kubanda masolo d'abord ya nzala obika fo somba potopoto suyana masango nikisa to negijaka santé pamba wana masolo nzala obita negijaka santé pamba na kene pa ba wango ngotanenga ye munene wana masolo mia beta cop zoka $50 muto kotindo changer azati yona baka tango zala ka piaka payer tina ko kendo chama sako na kiti baro si sambongo nyonso to za maile kan ko na ba famille pauvre za maman na défaite ya vie afa ko to réussir soko bakati na ba no frère vie za so combinage ba 25 à 30 ans ata ba te yo te otema ka frame ndena mona danger liboso papa komolem lobi na ngeza mulili baleki tuba na baboti ba anga noko parce que vie nangeza wap atana tanga te no mitika ka beneza bolole jamais kota na challenge longola soni nzela ko bonga nzela licho soko sekamite changement zate ya solo batu mingi baboya ko chola mende ba pesa vie lokumba betela ba maboko mena suka balela na ba longwa na lolenda vie ngana bimisa nzoto nanga lokwa mopaya nzoto mena zana kati na ngame na zo diriger nga lokwa mutauti ndanga mena kata ngamoko oh nande ni Pasteur John mekano ego expliquer biso omoninga moko ngana zaka mibale na kati nga soki na yoki nga apesa nga lofundu na quartier na kende kopite ba pesa nga raison ba betela maboko ke shikita nga ba kopite prêtre yeyo
mais na poko mbongo na maboko ekozala te tangu na koboya kobima na pesi reso ke nga tangu na poko na kokanzala nana kotombokela nga na boyinga na bima nga moka tombokeli nga na nga toza mibale tozo défendre nga neti soso comprendre yango moni na kotaka nga tembe toke ezala moya makasi nazotinda nga lokwa naza libanda na tindi nga ngome nga moko na kati ya nga yoza mibale nga mo na tindi nga toke na bimi na moyi oyo ayebi ta kochola nga ye na moyi bazotambola makolo nazotambola mpo na koluka lipe kobomba lobi na nga lelo bochola boseka boza na raison lelo nakoza na défaite mpo na okende ya kosekama mais ntango na komesana esimbi lelo bopesa nga raison tala moto oyo amesana kolamuka ntongo na mosala premier jour ya mosala alamuka na retard soki awumela mesana na mosala ata mokolo yango eza fere soki a 5 heures ebeti miso efungwami tellement nzoto okoma na bitide ya mosala fo kota na challenge ya vie so ozokompane ngo pianga raison tala soko bimaka na ntongo obetaka cope okotonga bato na quartier te soko ozobeta masala bato na quartier eni moko eza na kati no eza na défaite ngai na kokipa likama mutu par rapport à quoi azwa te yanga nini vi na ye nazopesa conseil so moni mutu akomi kafandi omoni oyo kima ye azofrene o vie nazopesa par amour bato na baprogressaka te amilingi ye babetele maboko me baninga manka mais soko mpo tali eloko te okolakise voiture oyo nini velo kutu oyo akuna eleki ye or ye moko ata chambre ayera pamba aza nango te bato batelemela tuna vi babonga te yango moni kende pa ndeko oyo akopimela mbongo mazopesa courage oprogresse nga so bisengaki no nana mbongo te mais yo mpe na vie zaka mbama nzambe akosala na kosepela no makasi ke bana bato ebele okomana lokola azobetela maso na mutu mosa kokabela fufu mais makambo akele bana nsima yoko tina sa fufu tola apesi ngai abesi okolandela okwei batina bafamille est ce que mama abotanga lokola nazo elongine fo nyonso bana ndima ye boniko so ozokompane ngai jesela shima na vie kende bachola baseka soki esimbi bakobetela maboko vie faut être challenger kozaka biyoka yoka te oyo nazo biso frère po makambo mosusu kotinda osala selo bato baloba no asambwisi lokumu ya famille biso tolingaka bato batanga biso tolingaka bato bazalaka na vie ya den ye nde nakomi na désordre keba est ce que omona te bato batanga te na nzela bale bakoma baprêtre koleka bato basimba biki mpona biso ke na vie mama keba na baeglise linga nzambe na motema kosanga na bato ebele kokanga baverse ya bible eza teke yo na nzambe bokomi bapire soko comprendre nga bien keba na église kende église na condition ke nga moko nakende naluka nzambe na ndenge na nga soko kolanda lenge mpo mutatonde baverse manda corrompre ya kochange o destiné nazo biso frère vie kende ka église sala ta deux apambolama te kaka bato babengaki osambela bandi kotonga yo oyo awumeli azopambolama te aseke bajene tosalaka tosaka te nazo biso vérité kende na église kaka na triko elemba na lipape eleko mula elobaka napusa namona moteur eleka na intercession badelivre yo oyo eleka kuna oyo koluka nani yo oza na mfutema omituni ngai yo bakobiki nyonso osaka na double kuto po epena babaki babikoli yo nazoyebisa yo mais lataka mwa verse kitata na taxi moko betya loba okaa shikito omanga ye baozela yo boteyi bato na kwata bato bakomomona nzambe lokola asaka bato misusu spécial koleka bango na bano vérité botikama te ya kointimidaka bato condition ya vie ekowumelanga 20 ans mais eza suka likambo te namona moto akola litio quartier mo batindaki lokola boy or na kotinda na bakanti baochola ndenge nde bazokomise courageux babimisa ye baorge ebele nzoka nde tiji mo balobi toka te abi baorge ebele tour oyo kende coup de tête atie mpe bi sango ke peti na cité nani atie bino bi oyo abimaki baorge ebele moto atie bi ke bana moto azokende bacope leri nyonso bocholaka boseka yango moninga ato moninga na veste so na otamba naza piaka namoni kamio ekufi babengi batindika nga mpe na yaka ya solo pasteur oyo na raté Congo ke bana lokumu nyonso bapesa ko bambote tina famille poza na 100 francs zanga même leki no propre ko manquer yo on a zo chez ma vie sakana ko moninga mama nataka na lenga raté tout ça calculable ngana ko mona boloko timbongo na ko sesa ngai to ko kene nganga e pesa to kabola yo sakana nana mama nataka Maître Dielombe Kumu, hein, Maître Dielombe Kumu, ozo kamaramba Pasteur John, ozo ka Pasteur John Dalobi, faut que la courager na vie, hein. Je t'encourage na musala no sala kana qui avocat en tout cas continuer nango Maître Dielombe Kumu. Pasteur John émission c'est que na suka. Conseil yo repesa na ba fille lelo nga mo na quartier na vandi, hein. Asala ke lokote, ata maya pamba, azabaza na congélateur ezo pour la malili et pas na bango. Ate ba sachet maya 50 fois pamba. Akangaka te asala lo te mesera ya tanya ndenini ka bo etileki na pierre fort changa mo 500 ko
ta musunga na obima nga pene na yana ero lukati na luka pe par nanga chama 1000 francs ayo nga yo kabate journaliste nzala afingo ya nzala meya bimaka te luka lote consigne ko pesa na bato ezala mwose za mobali abimaka te luka te me alobaka za na eloko te azolinga zo eloko wana wapi yango mo tolo ba problème ke nyama lokola fourmi za la courage ko le kanga mutu ezali kamba ko kamu ezana yona baki ene t-shirt mo boy na komaki na sala pe ba 4 ans na kenda copité même musele que na bisa ki masunga te na ko fona ba eti pembeni mona ba yo envoûtement atimbele ke ta goy goy musele que te na ko bambeli banga ki makata otanga ba nyama na yela yo zobo ngabi musele to mankenga na ba na vérité to zaka na mbwa moko boy ata na tindi ata na bengi ya ningsaka mukila mayaka te atimbele ke vieux akabaka te mkomsu na leba so sa petele ka bena mina na mikuwa mbwa pende atala bi oyo mbwa ko tanga rando sana eba mais to zwa locataire moko be locataire akota sali ka 2 semaines locataire so bi mana 1 heure mbwa zo landeka lokwa yende kolo lopa ngabi comment mbwa zo landeka locataire bo mais nga kolo ndeko so na bibi na ina funga porte na suba fumo na mbanda zo kangelo ko muibi ngabi mbwa be lirage mbwa timeke tapia kiole nga sale yo madoki ozo comprendre mais so bo fa na tongo 12 heures porte locataire mbwa la na porte neka mutuboy amona mana locataire muke mukila obimi amona we ngabi tiens miki ani saka mukila so miki yako ngabi mbwa baby atimbeli ke koto na za sauver bino na fana bino boko bomisanga mbwa e ba conjoncture passe bongo zara no saka na ba na vérité bima na mbwa no tan libanda penso ka roya obaka on ndeto ke libanda ya za tanta mais locataire ke no boka ta libanda mukila ka abo oh ni musunité pas bike aller sakemi nazo ba no vérité tarto na conjoncture moko keba na vie soko miyoki soni okochola ma partout ndima ba seka osala kopo bato bobeta mama baku mena poko memi sachet obeta siffler na ndako no bakotongeke muto aliaka malamu soko zaka coopérer bakotala lipapo bimaka nango te na tricot babaka ndaka ma koko bode fisaka po aliaka bien bokosenga na mungu na batanda ko étage pas bike kuna alambaka mingi na biso schéma mabe na bino bolingi ba plainte bolingi masola mboka na munoko monga kopité tu vois surtout batino bato botanga bata français ne boche kaka na pays français na bino débordé de l'océan balinga misala te benga mta français na cop tu me négliges tu me négliges ngaza doctorat licencié mais ba komo senga ba vayu ba 100 francs si tu peux petit peu 500 na futa ticket de retour na ko sang sela yo a 5 voyu mais étudiant sakana mboko awa okopikwam kotaka célibataire locataire na ndako moka kikuku bakotindelo bano kwa ONG regardez papa il mange va chez coco didi na pesa nombote na tongo comme yo maboy kukabola bana bafufu ndire comme minyo mais na kosisa fufu nanga na zela bango pilipili atango si na mami kala kwa comme minyo ya kama taliboso na otaba pa na odumiso sama mona ba para ma zo kedia boche fufu pousser na libumu sakana yo okeno piko langa fufu nanga bana ngopa mike mikolo okanto zo sala ja fufu aussi c'est kolo quoi j'ai bana mikolo mais c'est ka fufu okaka po oyo ko tonda mwana muke o tenya te machine bana beba kota Congo et j'ai bana mingi ba yalo ko ba futi na pesa ba schéma qui ça faut zala linganza mena moteur zala courage kende ko beta batu masola difficulté tant que ozuite ba ko chola yo kangaka muno tika ba sekara yo kende tant ko mana suka e belé na quartier solisaka bango te ba ko beta lisolo na o saba lo bana yo ba te wana za courage ko pa kende na tondo seka ti azui a mérité maman na pesa conseil okoki ko sambela te mais soko to silo ya vie nzamba pambolaka e belé bokina calcul mabi nzambe nanga na prier mingi to anda janvier to komi juillet otikinga lundi mayangani mercredi mayangani séminaire ozanga te ko pokende ngate kaka nzamba ko sala ba pesa séminaire makama ko pambola zangai za prophétie nanga na lotaki na ndoto koyeba okolota ba ange bombe ko beta kanu ko kufa te pa pikolio mais po tonda okonyokwama saka na pe tambola église nyonso na nzala kuta na passer nyonso munena selo prière par le bien meli motondi sa olia okoyeba awa baba bibi nzambe asala bikamo na bible bato bazar na kondima ke mama si naturel ko salema nzambe zala courage mwana na yemoko yesu aka na ndako Herode yesu ba melisa ka biberon yesu aka na ndako Herode alega na ndako ya banyama banya bibwele bangulu bana talaka mwana mkia njina ndenge na bebe ale Rwanda
mais akoka apika pe ndako la kolo ndako aila na nzela kaka bongo yo nanga yo saka na mukile fo leka kotama banki opumbo felo lia soki nani awa okomona toke kokoma mpakeza pete leka nzela tala po nuna zela to seka ba papa papa piakera nuna ko nuna eza pete to ko chaba million na banki menzamba boyo nuna ko nuna eza mama na challenge on a besoin de vérité so moni muta nuni eza grâce génération to boya ko ka batela bakolo o abonga te ko pesa nga conseil nini donc to zo kufa ki yendi keba ko chola mbolo ko te na zamba pesa nzo kuvalere moni nzo kuana abotama na miso mbolo ko yo rende conseil mbolo ko biso ba secret to eza na zamba pa luka maka trop balia e bampaka so kombano comme na zoloba tambola ne kenge ko yam ki di presete so ko zimbongo ko le mikolo ezate ko manquer ba na âge le cas bango na ko pile mbongo poso ba nini mais côté droitier ko umela to sande bango ba peso challenge on a biso free est-ce ba kolombo ba kenanzela mulai ba katsa c'est pombo ke za ba ya bango so comment na lo pianga raison boyena mukili bo mikoti si manka partir la bino moko oniki lela banda beta masolo po kufa kate kufa otika batu kimia poko fia pete zela ka 16h ba kamera ka vitesse so ka adresse tient na poche simbi senyo sona ndao katia na prince kanga miso to ba résultat to sai là kuso kufi aux avantage otiki ba nyongo d'abord okufi pia ka me ba en charge t'as l'avantage donc tu vas kufa na pia na kotia lingpena bo zubo le langa pena yo to ko pointer yo sakana yamba bibemba mikolo pe balela rangote oyebi yona ngana tuno pasteur John ndenge mboka na biso mikolo ekomi ke okufi toleki yo ka boye toke kolela basali bien pour qui ça ba choli bibembe trop ata mindele balela kati mindele ba koma kolela ko ba africain muto e matanga zo ko sa kolela muto ambeto benga na tefa ma copine selanga na sisa na zo ya ba ke kunda zebisa makole bembe bo fani sa biso to mela muninga kufeli bo zebisa melisa bino Congo baby quel motema mabe oya kufeli nde bino ba ko pese ku tukado pour consoler mais bozo banini basi ba ke kunda et puis mutango ke kunda te alata une photo kana loinge tant ka bembe démarrer wow suka photo bembe abwaki ka wana se mais ka to mela wapi peso senga langwa Congo courage na bino déborder pia kana bino leki donc na ebité na ko so na bino makama mike tala to na berer moko et puis matanga balela ngote combien de bibembe chola mina batu na ko sote muto na va kufa keleli na hôpital kamba $50 bomisiye mais tala tanga kufi ba cotisation bimete ba $5,000 ba ke kunde na métropole ba zi cercle ba $1,500 ba misu ton bazo ka na hôpital bibo sele aide ote ton ba ke kufi ba kunda te mwana tata mwasi ba komo luka tapage ko sa ne bembe pas le kumu na famille muto akufi ta na kati ya konda ba ke se photo na ya karata na na musala suke bele ba mami ke ndiro patron soko yabito mone bembe sele opena mutambongo feza kufika na cardiaque nzoka nda kufa na mokate na ba kisi tala to chola bibembe na yebisa yo keno ta bibembe musu pena ti wa ke kunde kuna kati ya seka beta maboka mokili na ba no vérité omoninga matanga na kenda kapenda te na bike ba ke chola musu mona tale bembe ti pa tonga bia tombe su manete kwa tala bien il m'a dit souci licho na yebisa yo akufi mabe mais azaki na mbongo metane nga suki na comprendre na so bano ba vérité yo moni nzamba Congo sali bien nde ba engagement bembele kamba moko na si on comprend na biso frère tala boli kamba ba fête pasteur bon fête ngana plexité mais ngape utu obi na kutu bien mariage fait ça mikolo faut ça mikolo batu baza te ça bien on peut s'en idée bien faut ça mariage mikolo ya mbangu azaka déjà chéri blandine azame faut to sango mbangu loka batu bazate zaka biso mo to lambi loso na biso ma de bikolo to bengi tata masa mama leki to suki wana to lati alliance liba les amis te mais bon liba les 5 sabat ba passer ba ko sa liba kende liboso mais moi bénédiction est ça là bénédiction zanga moi silence to linge to boyani ya binoni bon l'état est-ce mabala ba soso ba fidèle ba kangana mapango pa nani soso na muto azande to za peu près moi si soso tala soso moi ça ngilongo moi si tala soso mobala zaka na suki rote monde ba kata penki na ko comparer mutu na soso ndeni bisio to za makila moko to zaka na chance ko za na grâce kinzamba sala biso na lilingi na ye soso pour la mutu avant ba zo likambo ko na mutu ba bandana na nyama comment tanga kala soso tamusa soso kanyama peka ba belge ba kango kotika kasho se ko nyoko linya nyama na peso schéma kena poto bakanga mutu pona nyama
batali mbwati akoni mapeke bimi 8 faut que takasha 4 ans au lieu si était mingi na pesa chemin tala so yo kinga na pesa chemin oni awa tactique tozo vivre tala umani mukili ko mema ngona mutu to ko isa yaka loka mopaya moninga na longola souci na zakananga oyo ko ya donc natala mama na za vrai sans foutiste pour dire na bien na nga monono omoninga atana koleli kamunanga na kolela te bongo likamuno nde na lela ngano nga mona kolela atana katelo ko na ko kama mopaya parce que on a ba pona ekomeli ote italio we matanga komena kene bakanga lokwa ndoki souci eza me apeta même c'est pour ba divité na ngel longola même su po cité na même c'est kauka na to kwa muyibi na sa utumta pembeni gogolanga pona lela ba gogolanga ke kota ko seka kaka ngabi ke kota ko seka tala na biso ba tala o mbo na biso makamu tala so yo kinga ozana suscité landa nzambe toke soko simbi te mafu to na catégorie à vie na ye mukili na ye défenseur bino boye bataka boche babiba ko mabino na marqueur bokene ba ministre ngana na ngabi kumba où est le mal est-ce que muki ngana ko so moi ça oboyanga jamais kola ndera kikuko onimba te kola mana moto bakone bela raté kola ta bilamba tombole simba raté ko sala voyage ba lignère les voyage té il faut ça avion nous ça va voyage so ngana kufi na njela ba lignère yo kufi na poto na njela voyage poto bani ba kufi na banjela ya voyage to tango etikalité pesa lisuma batikaki sasa bango nyos ba kufi na te ça comprendre et ça va voyage yo sakana vie mama ala kanko timambo te boyoki bino moko pasteur John ndenga peseli toli ya pete donc lité ya pete babi kende malembe na vie to yaki course te mutuna mukolo na yeo ndenga grâce luku la femme de Lix na botama le 29 décembre ndenga pe mama Lilimbo ya botama na mukolo na ye ndenga pe Jino soki ya botama na mukolo na ye ndenga pe George Kasere ka botama na mukolo na ye yo George oza na États-Unis nga na Congo mutema pasi ya nini chance pesa melio ngana za ngana kichasa pasteur John tokomi na suka liloba nini ya suka opesa epana balandi nyos tolini opesa na bango ngana inaka muta pesa ravi na efoti po biso na yo nanga to senga mukilité ba biso gocha ko bima na famille na ya na senga te kutanga na pulu wana sala tu esimbo se pesa catégorie ba pesa raison ko linga to se justifie pesa raison pa batunyo so foger ko lo mokila sala biso metanga ya alinga mandam bongo yo nanga so comprendre nga za à l'aise nga tous les calculs pendant que ça reste normal tala kowe la kocha vika kate comme si ndena tala na peso conseil so landika lokuma batambong banda ko basomba na ba milo ba bomba même ko la suka bangona ba bola ba koma quartier moko na cimetière tout est vanité pour les ngani on go bangisa nini pesa la nini nete so comprendre milinga bambote na bino tout surtout batutu bazalia base première église motema ndena lobi ko banga munena bible te atomoni bible munene lokwa sanduku na kati saka makomi balé sala mala mutika mabe nyo se vimba ba exemple pepe sa biso courage pour yo lengani sala laisse mais vrai vérité ka linganza nzambe o etikali o ekoya e ya o kanga verset to te soko nika nzambe ko talola no noki chemin ngoan nete so comprendre calcul penda pete vraiment nzamba pambola bino tout na lela bino te belé to pesa mbote na balandi minene na bato basabona pe ba partager ba émission hein na mère rêvé depuis na Londres kuna to pesi mbote hein au-delà bongongo kuna na base Lubumbashi babi base Sorbonne de Makambu université Sorbonne na pesi bino mbote bino nyonso restez branchés to kuta na bongo na prochaine émission oyezo ya pasteur John na monde tozana likambo bakisa tan na pesa mbote pe kaka na batuna na pe mingi na pesi mbote na chérie na Blandine gros bisous place oza umela maman na pesi mbote na William Anwana papa na 14 gosses na pesi mbote na le consul honoré de l'Ukraine au Congo Faustin Ngobeya sans oublier Virginie papa na Shaul na maman Lili Lassa na Bumbu et puis Mikolo tozana yemoko e Kambu Mpundu Marco Boss Zino Safela na lela bino tout fort vraiment Côte Gisino batika yo et puis Mikolo so kotika na page Facebook obetikaka Sarah Amani okomona penda ba décor rebelé ba periki ba donc na bina lobate na WhatsApp so koto obetikaka na WhatsApp 40 36 06 37 65 wa mobimba ye penda ba periki penda do atindika tout même na DHL yaka tout do ba periki asa kona maboko tala kaka mama na Canada
Donc nayebi na lobate soko la tchongo na tongo na 17h pile oli ya mariage fait beta vraiment nzamba pambola na lela bino tout fort kana nzaka bino rôle na ngeza ya 0 azala ka chiffre ba contaka me balingaka ete poso songi 0 ba ko pesa loko te mais so ngo senga mbongo na focha ba 0 na sima po ba pesa chiffre na oki kilo nzamba pambola na lela bino tout fort tanti na biso grâce luku la femme de Lix la femme de Lix na cameraman na biso oh Sami Sex Mbaye na Oumela tant na bi Oumela bo s'abonner massivement vraiment bolanda deuxième fois de to système ya est-ce que bambis tina mai ata zolela batu baye ba to baninga neto banani mais ndenga ki mutu to misaka makama mike pesa la mine est-ce que makambo mona tata na te yo bandenge photo te otomo to monaka ko senga rappelo la mingi te pona to kete linga mukili makasi mais c'est pende na nzambe conseil na pesi bino bo mi pesa na lola me bolongwe na na wati bata yanga wate lola ko kufu iba lipa bakangile mo sambele ayibi yoko mna zoloba nzamba pambola Pasteur John babi Pasteur John koseka.com malgré tout tozo seka mais tozo zo ba leçon tozo zo pena makamu ndenge nini pena donc pasteur azo sola ndenge nini foza na vie yoka kanga nzambe obima na église te nzambe rolia nzambe te nzambe apesi yo makasi apesi yo makolo zo batelo azo pesa bonne santé po bima oluka obima oluka obima nde biso pe tobima boto za bana mike trop jeune mais na bimi na sim micro nanga na yeko luka invité nanga to partager to développer ndenge mora nde vie kindara merci na au-delà bongongo merci tokutani bongo la prochaine numéro au revoir Toro eza biso Beskas Mimi odrozoj Nanya kupela ngaye Abiki sanga ye Akangola ngaye Apamola ngaye Nandambe Mawana yo Kolo nanga